Tant qu'on m'a ramené sur le salon, on va goûter à battre, Nazara n'a pas dit. Mais comme Nazara a l'homme à battre, il faut pas l'oublier. Même dans les cambons, Nazara quitté. Par contre, ça va comme on a pas pour battre les mecs. Avant tout, maman, on a beaucoup caté. La bino va tout soutenir la rangaï. La maman s'en va vendre. On a bino tout au bout. On a bouché un pont. On a bino pour m'accompagner ça. Vous voyez que vous avez mis ça, mais ça, les rois de la forêt, n'est-ce pas? Nzambe a fait sa bénédiction kaka ipaya na nzela ya mutu parce que Nzambe alobaka souté bata Jésus aya Nzambe akoloba souté ata koloba kala na ba Moïse na ba Abraham asalaka na nzela ya mutu lelo Nzambe akomosala na nzela ya mutu ngai siko bénédiction nanga eya na nzela ya le roi de la forêt to bamenenga na musique bamemanga na BCBG basikana na yemba bavoa bakapa yemba est-ce que bataka penga yo kala nandimate mais le roi de la forêt ntango ya kozwanga na nzela mpe nanga papi mabala ye moto abimisanga ye moto amemanga bamikili ye moto asalaka ngai nayebana mais navandi na vie plus de 17 ans ekomaki na période moko na oyo omonaka nakoli il faut natika mpe place na bato mosusu mpo concurrence kuna na maison mère ezala efalaki nga mpe naluka nataye chemin mpo liboso nazalaka nga moko nazalaka na charge ya famille te nazalaka na mwana kofutela minerval te même okomaka okomi na 2-3 enfants il faut futa minerval mosusu azalaka na poto il faut futa loyer makambutu nasengi papa nabi bon nga nakei nakende monda nayebi te banda na longwa maison mère soki nafinga maison mère mokolo nini consciemment nga nayebi na ngatu natunaka mpe na bajournaliste oyo nga naya na émission na ye na finga le roi de la forêt alakisanga ti lelo namonaka na ngango pete mais naza na plus de 150 émissions oyo nga bafinganga na mama abotanga na tato abotanga na banonga na bota na bandeko na orchestre na bamasa nanga kutu batraita bango ke bapara na bango bakoya soi-disant bakobelebele mais jamais na réplica na kofinga parce que nayebi ke bato na bato baza na idéologie na bango biso idéologie na biso eza musique intelligente lisolo bozoyoka lisolo ya boite c'est bien bon mais nakosiye bisa binoko ya bato bolingaka nga obozawa parce que balobaka eloko qui s'excuse s'accuse consciemment tokoma na niveau pardon ndenge nini du moment où yosali mabeti bato bazalaka ere to asengaka bapardon bazalaka mpe na facilité akosala bato mabe mpo ayebiki akosenga pardon mais sikoyo nga mpona koma na niveau akosenga pardon te il faut nana évite kosala bato mabe mpona korassure bino oyoka na bino bafinga ngai baloba na bango mais oyo baoloba wana nga personnellement nayebisi bino ke eza makambo ya lokuta mpo ngai héritier na ere yango mamango banda kosalama o bakata nzembo le roi de la forêt akota o abima nga nazalaki na nga avant tokoma na mayele balobaka na bible eloko moko une malédiction sans cause est nulle et sans effet. C'est comme ça qu'on va dire une malédiction sans cause est nulle et sans effet. Bato mosusu mpe balingaka basepeli na nga te ke héritier asali mabe pourquoi kokosala boye tant mieux parce que nakoki mpe kokende kopesa baexplication te par-ci par-là parce que banda makambo yango eleka omonaka nga na naloba te mais basaleli nga baplis de 70 émissions mpe na ndenge ya isologie na biso tu tozala toyabana mike te toyebi ke moto asalaka mabe nde moto awelisaka koloba avant parce que nga naza na ntina kose justifie te mpo nga nasali mpe eloko te mais na ndenge ya kozela nazozela moto akendaki bandundu po asilisanga napesi ata une semaine azwa mpe na temps na bandundu azwa temps na ye na bandundu mpo makambo na nga ebombana na province moko te comment kobimisa bandundu lokola province ya bandoki lokola province ya kisi bato ya bandundu ya basambelaka baza mpe aza moto ya bandundu donc bandundu eza province kote basilisaka bato te balokaka bato te bandundu eza province kote bapesaka bato bénédiction parce que nga même na bandundu naza na bato oyo balingaka nga oyo bapesaka mpe chance na bato bamasa na nga soki nabandi kotanga
Kila Bandundu, Mobutu Bandundu, Dodi Bandundu, Yomo Mobutu Serna ya Balé Bandundu. Donc on voit que Bandundu na Bandundu Bandundu, la musicien Moukouissa Bandundu. Au Balugi, donc Bandundu na Bandundu. Champion fois du chef Nabiso Bandundu. Donc Bandundu na Bandundu. Voilà. Hakim Bandundu. Donc Bandundu na Bandundu. Sigoyo. Nana chose est là moi une semaine, Nathalie a retour, il y a aussi des samarans, après tout continuer, mais la gueule dans le bain mais quand il va poser bateau aux aranamba, au cours il va revoir dans la coin au bain, il va éviter comment ça libère. Il y a souvent des singularités quand on compte dans la boîte à tout ça qui est le côté, mais il fallait qu'il dope sa papa, mais ici, si de la marraine, côté papa quand il y a un problème, Mazaki na mutumo azakana machete alukaka katanga maboko moyena que nous faisons mbote za te pona za l'occasion de la katelanga maboko ya mona protéger ki liboko po ministère na bino na za liboko katanga mais dans la réalité histoire no change histoire to changer ya côté les rois de la forêt qualifié na mai Yem Kassalambaï, Aza des grands formateurs, sont formés à des Boyembo, Baboulot, des athlètes. Côté le roi de la forêt, ceux qui n'ont retiré les messages. Aïe, Bakarake, Nyonso na Sala, Babem, Baretirada, Ona Sala Kalana, Ona Rosalaka un jour. Honneur, et vous allez travailler. Tu m'as rien promis, mais je suis ta plus grande promesse. J'ai rien promis, mais tu es ma plus grande promesse. C'est avec toi. Ma pontière. C'est avec toi. Oh, c'est avec toi, grâce à tes moyens. C'est avec toi, Namaye. Prince Bakali, Yona Juvenal, comme vous allez à l'émission, on va nous faire là, ça peut vous autant comme on a. Là, vous pouvez faire un déboulé, vous filmez. C'est beaucoup ça. Mais pour y avoir que Nazara est ici à Bino à Congo, Nazoye de la Carabino à Congo, Nazo Salara à Boulou à Congo, pour essayer la faire bien aller à Nandela et nous repérer Moutoyo à Bino Samba. Glody Diasika, la mignonne, hey, la mignonne, eh, Tracy Belenga pro. Mazolela, Tracy Belenga, Mazolela, Tracy Belenga pro. Maman Nangaye, promotion, bonne année et Cannes 2017. Ayuna. La box au Raon Télécom avec Wi-Fi pour recevoir plus de 200 chaînes dans la télévision à Bino. Bobo Zerake, tous la chaîne, Lokola, Kimbangu TV, 1 et 2, tous la Siloé, Y'a Pasteur, Moïse Mbié, tous la chaîne, Lokola, La Foi, TV de vie, Chemin de l'éternel, Espoir TV, ma série, Novelas, pour la maman, il est pas jeunesse pour l'éducation yabana. Biso bat tolela sport, ma chaîne est belée, il y a sport et surtout il y a liga pour la biso batulula ba match. Pour la biso ba Brazzaville, on est devant la Brazzaville. Télé Congo, ILTV, MC, il y a Pointe Noire. On a vu de la TV, il y a Pause. Vu de la TV, il y a Faux. Vu de la TV, il y a One. Vu de la TV, il y a Wangela. Promotion, bonne année et Cannes 2017. Ayuna, Télécom avec Wi-Fi, leader Yaba Box.
Charlie quand on a manaki la bas pourquoi ça n'a pas été que Moïse Baboko la reine d'Andara Pharaon Ah ouais. mais nous avons zombi ça reine d'Andara Pharaon pas que les Israélites abimisa bango akena bango na terre promise. Ah oui. N'est-ce pas? C'est ça donc c'est Champions League le premier ministre britannique. C'est de l'enfer. Je salue maman Odile, la femme du patron, en direct depuis qu'il y a Poto. C'est avec toi, c'est avec toi, à la télé, c'est avec toi, madame c'est c'est avec toi, j'ai Bena qui parle, c'est avec toi, archevêque, c'est avec toi. Grâce à Lizzie, c'est avec toi. Oh, Diego Milite, c'est avec toi. Carré pour continent baronne, c'est avec toi. On m'a trompé, Patrick Loleva, c'est avec toi. Afrique du Magalala, c'est avec toi. Et côté du Soweto, c'est avec toi. C'est avec toi. On a suivi la munition.